RDC compte actuellement 4 cas à Kinshasa du virus coronavirus Covid-19. Très chers internautes de Congo Impact News à travers le monde, je vous salue, je suis Léa et PKE face le tableau. Un grand merci à vous parce que vous êtes là, nombreux, le papa, le maman, pour la kolanda actualité na ngambo ya Congo Impact News. Bayimboka, tomoni yango na bilili nga na bino, lolenge un Congolais âgé à près de 50 quelques asili kotika biso na maladie oyo ya virus ya coronavirus na mboka ya France. Voilà, c'est la raison pour laquelle tokiti mpenza awa na Kinshasa. Tozali précisément na gare centrale oyo tokosolola pene na bayimboka, bapesa avis na bango par rapport ya maladie wana, parce que tokomona yango mpenza mwa mingi, beaucoup de Congolais bakozwa maladie wana à la légère. Bokomona na nsima na ngai, azali juste en face ya hôtel Béatrice na kati, parce que non, ils n'ont pas permis tozwa baimage, mais mokomona na kati déjà batie bamesure ya prévention mpona kosécuriser population, kosécuriser baclient na bango oyo bakoya wana na maladie oyo, na virus oyo ya coronavirus. Nous allons vraiment prendre le réaction ya quelques Kinois, ya quelques Congolais par rapport ya mort ya Congolais oyo akufi na France, mais aussi réaction na bango par rapport ya maladie wana. Jusque là, bafrontière na biso eza nanu polele. Tomoni bamboka lokola Afrique du Sud déjà bakotia déjà babarrière, bakokata bavol na bango d'ici là. Tomoni na Europe comment Europe ekati bavol. Tomoni lisusu na Sénégal déjà bakocompter déjà bacas ya coronavirus, na Rwanda car déjà bakocompter bacas ya virus coronavirus, mais aussi na Angola, pour dire que mal virus wana ezali kotambola à travers le monde, eza koatteindre bato. C'est vrai que kaka na Kinshasa tokomona bato bakozwanga un peu na légère, bakoloba ete ministre ya santé akokosa. Maintenant, nanu maloba na mboka ya bayimboka bakongolais, bapesa mpenza avis na bango par rapport ya maladie wana. Ebongo tokutana tout juste après. Ngai papa Samuel Dickens Bangofa. Papa Samuel, tomoni awa na gare centrale. Outi nanu wapi? Ozokende wapi? Nauti na ndako, nazokende na Beach Ngobila. Nasaka na Beach Ngobila na DGM. Okay. Papa Samuel, un mot. Tomoni Congolais na biso moko akufi na étranger, na France, na maladie oyo ya coronavirus. Étant que papa moboti, okoki koloba nini mpe baprécaution nini ozokozwa déjà mpona bana na yo, bana bakokende baclasse? En plus, circulation na Kinshasa ezali nango normal malgré 4 cas oza na Kinshasa? Bon, à propos na ngai, namoni boye: maladie wana ezali maladie moko spirituelle, mais biso mpe bato mwindu eya mwa kaka mingi, surtout biso Bakongolais, na problème ya hygiène. Hygiène eza difficile. Soki Congolais na biso akufi kuna na Poto, mais kuna hygiène ezalaka respecté, mais awa epa na biso awa, soki efrappe biso, eza mpasi, parce neti biso tozosala na Beach Ngobila, tolati bagants, tolati banini, baprotège, mais eza difficile mpo te moto arésister. Donc mpo na ngai, donc bakoka kosensibiliser kaka propreté ezala bala bapoubelle, tout ça eza kaka mpasi, mama. Na Chine, malgré propreté eza ya makasi na ndenge tomoni ntan basili konettoyer, kodésinfecter mboka presque mobimba, mais corona ezali. Ça veut que diminuer, mais ezali kaka oyo. Pensez-vous vraiment soki ke bapropreté ekoti, mpo toza par exemple na hôtel eza en face na biso awa, batie bamesure ya prévention, bato bakosokola maboko avant kokota, est ce que yango nde kosala vraiment ce que coronavirus ekoka kokota te? Te, mpo na bongo te. Même ata osukoli maboko, mais sikoyo to osukolaki maboko, nsima nango okozongela telefone oyo osimbaki. Soki osimbi suka ya telefone oyo osimbaki avant osukola maboko, microbe ekotikala toujours. Ezali mpenza mwa kaka moke. Il faut ba nayebi te. Omoni neti biso na Beach tozali na machine moko batia na bato ya hygiène. Soki Bakongolais ya ngambo baza koya, baza koleka liboso na machine wana, bafilme, bazwi température, nsima nango nde bakoti, bakei kopesa mikanda. Mais ezali na d'une façon d'une autre, ezali manière ya kosurveiller, mais na kati ya cité eza mwa pasi, eza mwa pasi, mama na nga. Okoki kolancer message na bayeba kotala yo, gouvernement et tout, mais déjà osensibiliser bana na yo? Oui, bana na ngai baza sensibilisé. Bakei kosuba, bakoki kosuba, basukola maboko, basumbi, basukola maboko. Donc hygiène mpenza, tomeka kotosa nano hygiène. Ah, bonjour papa. Bonjour. Kombo nani? Kombo na nga Ndondo. Papa Ndondo, ndenge nini okomona nouvelle oyo ya épidémie ya coronavirus? Bon, tozo koapprendre yango ke biso mpe na RDC ekoti ka, ekomi 2 cas, ekomi 3 cas, ekomi 4 cas. Bon, juste biso tozo comprendre te, mpo moi personnellement, lobi tolanda na télévision na Molière, moto oyo balobaki autaki France, ke oyo bakangaki ayaki nango. Mais lobi tolanda na télévision, alobi ke ngai oyo. Abiki mpo alakisa biso, ablakisi biso bakisi oyo amelaki. Mais abiki, batraité ye wapi? Azalaki na hôpital ya Bachinois oyo eza na Njili. Non, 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 bango selon bainformation mpe babomba ye na hôpital monaki Nkoni, aza na lieu moko isolé. Sikoyo ndenge na kose retrouver na hôpital Bachinois na Njili? Non. Eloko nini ezokokamwisa yo na makambo oyo koleka ya coronavirus ana Kinshasa? La plupart bato bakondima te. Eloko nini ekosalaka bato bazala na mwa inquiétude, bakondima vraiment information oyo te? Mais eloko to bato bazondima te, mpo tozomona yango ndenge ekomi, on dirait ndenge babi ya moto aza nango, mais moko alobi ke ngai naza nango te. Bon, qu'est ce qui prouve aza nango? Bon, soki eza awa, l'état na biso, baprécaution nini azozwa? Parce que vie tozovivre eza vie moko très difficile. Tala, tozomata batrain, tala bacondition to bayelaka na train. Awa toza na gare centrale, yaka na ntongo, mona population ezokita na train. Soki normalement ezali, toyoki ke bakangi stade, babati ebeta masu te, mais pourquoi po basupprime train? Mais basupprime na train. Mais soki basupprime train, okende na badifficulté ya batransport oyo ekozala un peu difficile. Oh, sikoyo mama, na stade coronavirus ezali, mais na train coronavirus eza te. Eh? Soki basupprime train, basupprime bisika nyonso, batransco baluka bambaye, mpo l'état alobi ke bakangi stade mpo na coronavirus. Toyoki président ya Sénat alobi bakosiége te mpo na coronavirus. Alors la population, bato baza na cité, hein, c'est vraiment important. Oui. Oui, papa. Mais sikoyo bazosonge protéger kaka bango moko. Mais na mpo na population, mpo na population sikoyo, yaka bike mama, yaka na 30, yaka na ntongo, yaka na 7h30, omona population ebimaka na gare awa, bato baza étouffé, étouffé. Sikoyo l'état, soki corona ngo ezali, bazoloba, mais bazozwa précaution mpo na population. Yaka na 17, otala transco koma bato bazotutana. Hey, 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 hey. Donc l'état alingi soki ezali biso tokufa, bango na assemblée na Sénat bavandi te, tokosiége te. Mpo na nini? Coronavirus ezali. Bongo biso sikoyo population tokufa, bango base protéger? Non. Soki ezali, eza vrai, l'état faut aza mpe na amour ya population, ezwa baprécaution ezali mpo biso mpe tozala sauve. Mais yo moko, étant que parent, précaution nini ozwi na ndako na yo, na bana na yo? Précaution eza, tozolanda badocteur, kosokola maboko na savon, soit na banani moko eza alcool, tozosokola maboko. Mais nga na kokotina bana bazosokola na limite. Toza nano, toza na ndako, yo oza na ndako, toza aza na ndako te. Yo osala émission, nga nazoloba, si nga naza nango, yo ozwa yango te. Seke bino basala bino bamicro moko ya 1 mètre, basala bino bamicro moko ya 1 mètre, donc oza kuna kotindiki yango, moto azoloba. Donc Nzambe, mpo na nga Nzambe kaka, mpa na nga Nzambe kaka. Mais soki Nzambe te, oyo ezali yaya, oyo bazokufa kuna eza moke. Biso Bacongolais, donc ekozala le plus grave, ekozala le plus grave na monde, le plus grave. Ozomona mpo baconte tozovivre eza pasi. Yaka 17 na bare ya biso awa, omona koma bato bazokota na bafenêtre na bisi, essentiel akoma ndako. Bongo soki corona yango ezali, bato bakufa, bakufa ndeni? Koma ekopanzana na journée moko, ekopanzana koma na RDC. Voilà, donc na sens wana. Oza te na vie, même avis ya Bacongolais bazolobaki: ah, mo chaleur eza makasi, corona moyen ekota eza te, ekendaka mingi na bamboka ya malili. Oza na vie na bango wana te? Mais kozala vie wana, yo tuninga question bike, bazusu ka moko, mais soki bazwi ka moko na RDC, ke bakango ezali, soki bakango ezali, alors l'état nde sikoyo faut bakoma koki kosécuriser population na ye, koma koki kosécuriser population mpo maladi wana epanzana te. Tant que tovivaka ndenge bambinzo, ndako moko boye na salon bozolala soki 10, 20 personnes, tovivaka ndenge bambinzo, totambolaka ndenge bambinzo, taxi moko 6 personnes, transport n'en parlons plus, train kutu n'en parlons plus. Soko l'état bakangi stade, c'est bien. Oyo Sénat bakokota su te mpo na coronavirus, c'est bien. Eboko sikoyo batiki train ndenge nini? Batiki train etambola ndenge nini? Batiki mponi transco. Bazotambola na bato, batelemaka telemaka. Tomoni école belge bakangi baécole na bango na Kinshasa, na école français bakangi baécole na bango. Baécole ya bana na biso ya bacité eza nano ya kofungwama. Okoki koloba nini na leta? Yaya, mpa na ngai, bolinga so basa bolinga population eza te. Donc mpa na ngai, nakoloba bango nde bazokima ngo, bazokose protéger. Soki ekozala, ekozala nde bango, mais biso, Nzambe oyo tosambela akoprotéger nde biso. Mois de la femme oblige, toza na mama moko elenge awa. Yaya, boni? Kombo nani? Bien, kombo nanga Julia. Ndeko Julia, ozali au courant que épidémie ya coronavirus déjà ezali awa na Kinshasa? Bon, mpona koconfirme yango, bon, je ne sais pas. D'après les informations oyo nalandaki na TV5 Monde, baénuméraki bapays oyo limitrophe ya RDC eza comment, eza na coronavirus, je peux dire. Ben, d'après ça, namonaki RDC Kinshasa eza na coronavirus te, mais eza na Congo Brazzaville. Pour confirmer si eza, soki eza te, bon, je ne sais pas vraiment. À ce que je Ministre ya santé eteni déjà confirmé toza na 4 cas awa na Kinshasa. 4 cas, pour dire 4 cas, 4, pardon, pour dire 4 cas, ce n'est pas vraiment adéquat parce qu'il y a toujours des les on-dit. D'autre part, il y a des gens qui disent que non, eza te. Et le ministre, d'après les examens de préleva, qui soit disant makila ou soit il y a comment, il y a diaspora wana, le diaspora en question aussi disent que non, aza na te. Ben, toza vraiment na information cohérente te. Nga rolo bana part na eza information cohérente te parce qu'il y a des les on-dit. Mais par rapport ya bacas oyo komona à travers le monde, toza na Angola, baza déjà na quelques cas, Rwanda kutu eza pembeni na biso awa, baza déjà na quelques cas, basénégal, bamboka ebele déjà ekomi déjà infecté na virus wana. Tomoni bamboka mosusu bakoya, baAfrique du Sud bakangi bafrontière na bango, mais awa a Kinshasa okomona te nde sabe kokodouter mwa moke. Okomona te kozala na facilité que elle se propager facilement vu circulation ya Kinshasa? Ouais, pour moi, je dirais c'est eza oui, parce que ministre na biso ya transport plutôt akangi vraiment te bakale te na bamoyen oyo ekopermettre que baétranger baya koatterrir awa mpo bapropager maladie. Donc wana eza mpona ministre ya transport, il faut akanga bakwa nyonso tout epermettre que non, bavisiteur baya kovisite mboka biso, parce que tozocourir vraiment na badanger ebele, parce que bon nombre de gens na Kinshasa toyebi te comment koprévenir contre maladie wana. Il suffit que gouvernement na biso batia vraiment mayele par rapport ya fléau wana, baluka basolution nini mpona kosauver peuple na bango, parce que bien sûr que la RDC, c'est un pays hospitalier et yambaka bato mingi awa, mais on peut pas céder que non, maladie moko ekota mpo edétruire bavie humaine ya bato awa na Kinshasa. Okoki koloba nini par rapport ya Congolais moko ya diaspora na France précisément asili kokufa likolo ya maladie ya coronavirus? Beaucoup de gens disent que ekoki koatteindre banoir te po mpona biso eza na makasi, mais aussi toza na chaleur mingi et tout consort. Koloba nini par rapport à ça? Par rapport à ça, bon, par rapport il y a bah, réchauffement climatique, on est dépendre la ministre et environnement d'après bah, investigation, ce qui virus wana vraiment ekoboma na ba moi na ba température na biso là, ça dépend il y a ministre et environnement. Bon, pour na Congolais oyo akufaki na étranger, ben, c'est de la sorte que lokola vandi na mboka wana, épidémie eza kuna, c'est tout à fait normal ezwa ye, parce que eza épidémie, eza neti ebolebole équipé race te, eza maladie, bon, vraiment. Oui. Pas de même avis que les oyo balobaka que Ebola ezalaki ya bacongolais, coronavirus eza ya mindele. Bon, par rapport à bafléau wana mibale, moi je dirais ezokipe race te. Eloko ezokipe eza par rapport ya bacellules ya nzoto ya mutu, ndenge eza korecevoir maladie wana. Donc par rapport à bafléau wana, ezocorrespondre na barace nyonso, na banzoto ya bato nyonso, ezo vraiment kocatégoriser te. Bonjour yaya. Bonjour. Kombo nani? Kombo na ngai ezali monsieur Likomo Jordan. Monsieur Jordan, un mot par rapport Jordan, hein? Un mot par rapport ya épidémie ya coronavirus. Bon, épidémie coronavirus ezali épidémie moko très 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 dangereux par rapport ezoboma bato ebele makasi, surtout na Chine, na Italie, surtout na baEurope ekoti makasi. Eza vraiment épidémie moko très dangereux. Nous devons vraiment être prudent vraiment l'épidémie wana parce que ezoboma makasi. Que direz-vous par rapport à bacongolais, bakinois en particulier, oyo bazali kodouter na fléau wana, malgré ministre ya santé eteni a confirmé qu'on a déjà 4 cas na Kinshasa? Bon, nous les Kinois, nous sommes vraiment têtus na makambo oyo toyokaka, mais ezali fléau oyo ezoboma makasi. Bakinois bazomona lokola danger, mais bamona lokola eloko moko eza blague, mais eza blague te, ezali eloko moko eza ya solo. Tozala vraiment trop vraiment vigilant na eloko wana. Ministre ya santé apesaki plus ou moins 4 cas oyo ezali déjà ezali notifié, eza vraiment ya solo. Tozalaka toujours na prévention ya kosukola maboko mpe ya kozala badistance mwa ba 1 mètre na bato baza, surtout na baza un peu na bakosukosu, bamwa bagrippe. Yango moto eza vraiment dispositif oyo nde ayebisa biso. So omoni kaka, par exemple, na ndako, omoni motu kaka aza na grippe boye, mbama okimi ye coronavirus. Omoni motu akokosola, akangi mpema, coronavirus? Non, eza bongo te, mais apesaka badisposition moko boye oyo ekoki mpe kozala vraiment par rapport yango quoi, par rapport ya kozala mwa distance na bato ya bongo et puis na kozala toujours main propre à tout moment. C'est ça oyo important. Mais ezali fléau oyo eza vraiment, eza danger makasi, surtout biso na Afrique. Toza vraiment na baengin makasi te ya koaider biso, ya kotraiter biso, mais Europe eza vraiment, eza plus avancé que nous, mais maladie ena ekoti ntina pa bango. Jusqu'à maintenant bazwi na okisi vraiment te ya kotraiter yango. Tomoni kutu na mboka ya Italie déjà bamorgue na bango ekomi saturé, moyen kuta kotia su bibembe na bango ezali te, mpo bato bakufi mingi na morgue pamba ekokoka susu susu te. Okoloba nini na gouvernement na biso, ministre ya santé, na peuple congolais, bajeune lokola yo, koyebisa bango nini? Bon, nakoloba par rapport ya ministre ya santé na gouvernement, bazwa badispositif oyo ezali pris par rapport ya makasi, surtout mboka lokola Congo Brazzaville ekangi tous les frontières, surtout na Rwanda, d'autres pays, certains pays bakangi bafrontière na bango. Faut vraiment bazwa vraiment badispositif vraiment makasi mpona peuple Congo aza na sécurité malamu, parce que soki batiki frontière oyo eza ouverte, ekorisquer que se propager partout mpe maladie wana emeka koboma bato ebele, parce que biso toza na bamoyen vraiment te ya kotraiter maladie oyo. Eza maladie moko eza trop dangereux. Naosengama na ministre ya santé na gouvernement mo bazwa vraiment badécision mwa makasi mpona Congo, parce que toza pays moko nanu pauvre na nyonso. Mpe nazosenga surtout biso bajeune to se protéger. Nani bapesi message ya kose protéger, surtout kosukola maboko avant de manger et puis kozwa badistance moko na bato baza na maladie wana, mwa distance moko 1 mètre, et puis kozwa baprécaution tout oyo ekoki kosala ke non, obela maladie wana te. Nde esengeli tozala yango wana. Papa, bonjour. Bonjour, maman. Kombo nani? Kombo na yo Ogi. Papa Ogi, ozali au courant que coronavirus ekoti déjà na Kinshasa mpe ezali e bato 4 déjà bazali atteint na yango? Bon, ndenge tozali koyoka na média ke coronavirus ekoti, toyoki yango, me ba tomoni nano motu moko akufi te. Bon, tozoyoka kaka na sango ke ekoti, na miso bona tomoni te. Yo oza na mposa omona moto yango nde ye moto yango. Tomoni déjà, balakisi biso ke ye oyo azalaki pembe boye, ye moto azalaki atteint. Ministre alobaki ye moto azalaki atteint, batiaki ya quarantaine. Non, moto wana wana aza nango te. À la fin oyo ondima, ndimi ke te, ngai oyo nazalaki na coronavirus, nabiki, alakisi biso vitamine C na kisi mosusu oyo bazalaki komelisa ye. Bon, soki eza bongo, bon, toyebaka kose prévenir na ba na santé na biso. Ok, okoki koloba nini tant que tata moboti? Bana na yo bakendaka classe, bana bazali, oyebi na baclasse yango ndenge bato bazalaka, en plus na gratuité, donc baclasse eza tellement saturé na bana. Okoki koloba nini, tata moboti? Bon, nakoloba kaka ke soki ezali vrai, eza yango. Tomoni na bafrance, na bapays ebele ebele, basuspendre baactivité lokola baécole, bagrand marché, basupermarché, basuspendre babiloko nyonso ezalaki esala baencombrement, bato bazala ebele ebele. Alors biso mpe awa bakoki kozwa bamesure wana ke ezalaka na retard, déjà ekoti makasi, bato bandi kokufa, bato après bazwi mesure, non. Tomoni na batongo basiégeaki lobi, basénateur, lolenge président ya Sénat alobi ete baoyo babimaki bakotia bango nano na quarantaine. Basénat oyo babimaki, bakotia bango na quarantaine, mikolo bakosiéger nanu te. Okoloba nini? Précaution bazwi mpona bango bakonzi, mpona peuple bazwa précaution nini? Mais oyebi bien ke bango bamibatelaka bango moko, nanu bazalaka mpenza na souci ya peuple te. Oyebi yango malamu, eza eloko ya soni te. Oyebi peuple congolais ndenge avivaka na mboka oyo. Bango balukaka kaka kosécuriser bana na bango na bango moko. Peuple, débrouillez-vous, c'est ça. Omoni baécole française oyo eza ya Kinshasa, baécole belge bakangi déjà par rapport ya fléau wana, mais baécole na biso nanu ekozali ya kofungwama. Okoki koloba nini? Mais nde eloko nayebi biso, toyoki te école belge kuna, babelge batangaka bana ya bo biso bayepe bisumba, bayepe ya se. Bon, tozalaka na retard, esi bazwi déjà bavirus wana, bana babandi kobela, après baye basuspendre. Mais or bazwaka mesure mbala moko. Soki balobi ke non, lokola ba comprendre ke dejà effet wana eza na batu nionso, dejà esi ekoti, bako suspendre ba activites nionso nde basalaka. Mais nga naza na naza na eloko moko nakoyebisa peuple congolais, biso toza ba africains, babanga yango te, babanda kolia ngadiadia, bamela pe na Congo bololo, resultat malamu ekozala. Chaque jour? Non, chaque jour te, mutu akoki kolia ngadia na 3 à 4 jours atiki na ye. Donc coronavirus ekozwa ye te, nga nayebisi yo. Yo oza oza rassurer na yango ndenge nini ke yango ekoki ko arreter coronavirus? Mais ezali ezali ba inspiration mutu na mutu Nzambe apesaka ye. Yo Nzambe mutu apesaki? Nga Nzambe apesi nga inspiration wana, balia ngadiadia. Comment ozoki inspiration wana? Mais naza mutu nasambelaka, nakovanda boye inspiration eyeli nga ke non bolia eloko boye, bolia eloko boye. Nalobi yango peut-etre bokondima soki mutu alati soutane ya rouge, ba croix, biloko ndenge wana okondima. Mais lokola nazoloba boye omona yango pamba. Tobanda kolia ngadiadia, ekosimba te. Ok, tolia yango régulièrement hein. Eh, tolia ngadiadia, ekosimba biso te. Na bololo wana mingi balingaka yango te, bamona yango ke eza Eh, ba forcer, ba forcer, bololo wana nde kisi. Message okoki ko lancer na gouvernement pe na baye bakotala à travers le monde? Non, message na ko lancer na gouvernement na biso, bazwa ba mesures pona ko sécuriser population. Population oyo oyebi nde tozo vivre na Kinshasa awa, toza pembeni ya ba fulu, to tozo mata ba transport eza ke ya kokangama hein, ba transco wana tozo tambola toza serre. Sikoyo oyebisa ngai soki gouvernement azwi ba mesure te pona ko suspendre ba bus oyo ezosala ba transport milayi, batu na ba eglise ba makambo nyonso wana esengeli peut-être babatela biso pour que maladi oyo ezwa mutu moko te. Mais Au cas où ba suspendre penza mituka ndenge okoloba wana oyebi transport nde ezalaka dejà pasi ba suspendre toliaka nanu na pasi oyo ba suspendre ba vol oyo basala so pe nini omona te ke congolais akokufa nde bien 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 na nzala na manque ya transport et tout consort congolais aliaka na taux du jour kobosana te. Na otambola makolo ozwa maladi te na omata na bus ozwa maladi wapi eza malamu? Matondi mingi. Un grand merci, un grand merci à vous très cher internaute. Ezaki vraiment esengo mingi na nga Lea Epeka, Mama Africa Duarte ya ko présenter bino penza micro baladeur oyo to to boyoki boyoki ba congolais ba réagir, ba kinois ba réagir, ba pesi ba point de vue na bango par rapport ya virus coronavirus Covid-19. Voilà Pona ko rappeler, na France baza dejà na plus de 1441 cas, na Italie plus de 20.000 cas ya coronavirus, na Kinshasa awa 4 cas, na Senegal baza na ba cas na bango, na Rwanda, Angola pour dire que maladi wana eza kokende petit à petit, petit à petit ko toucher penza na Afrique. Tomoni Afrique du Sud ndenge basili dejà kozwa ba mesures pona kokanga ba frontières na bango. Tomoni na Europe bakokangi ba frontières na bango, bakangi ba magasins, bakangi ba biloko penza ebele ebele pona kopekisa penza maladi wana ekoka susu ko se propager à travers leur pays. Voilà. Jusque là Ba precautions penza oyo gouvernement ezui nanu penza ya malamu te. To komona batu ba kokota ba kobima coronavirus soki penza ndenge congolais alobi soki penza ezali ya solo ya Congo ekozala nde catastrophe. Un grand merci à vous, un grand merci à Paty Sumbu qui est derrière la camera, un grand merci à Milolo auti quelque part abimi, un grand merci à vous. Soki Nzambe azongi te tokutana très prochainement. Mingi mingi bo s'abonner, bo partager afin que Congo Impact News emata. Bye.